Roga Roga aobeta concert wana na kiye moko te. En réalité, aobeta concert wana, baexige ye. Brazzavillois, Brazzavilloise, le Congo. Ici, c'est Roga Roga qui vous parle en direct du studio 360. 24 wana tia ntango ayebiki eza actualité, Ferre Gola ekotirele mpe bato. Mais biso na Kini. Mais malheureusement, ezake akobetama. Nayebi yo, le problème ke baokabolaka population moko dans le sens concert ya Fally Ipupa. Totyeka neti concert ya Fally Ipupa ebetama na Masamba Débat, ya des Congolais awa bakatisi ti kuna. Ce 24 juin, 24 juin 2023, on sera bel et bien au stade Alphonse Massamba Débat. Aluka actualité, mais eoraté. Raté. Eraté. Selon yo ekoraté, mais biso topesi ye chance. Te, kopesa chance. Et puis omoni Roga Roga aza légende na Braza. Mais acalculé, omoni même ki légende na bango wana, sache le bien qu'acalculé po ani aponi date ya le 24. Parce que ayebi ke Ferre Ferre aza déjà, Ferre amonene. Kuwa. Ndenge nga na obeta le 24, esalake batya biso neti na mwa balance, ecréele nga makambo, bato baya makambo na nga. C'est comme ça nde nini nakoya na base mobo to nakodiembelela mobo ekanga aye na le 24 juin. Même jour na Ferre Gola. Parce que ayebi ke ekocréer makambo, ekobendele mpe bato, mpo jour na ye moko eza mpasi ya Fally nde abetaka Martyr awa bakongola ngambo bakatisaki, tout comme concert a Ferre ndenge ebetama, bakongola ngambo bakokatisa. Bamélomane, bafanatique ya Ferre baza ebele. Seke bato mosusu mpe baza awa bakokatisa mpe ya Roga Roga, fo bakende déjà. Soki bato bazalaka sur 100% bafani na Ferre Gola, baza 2% bakongola ngambo, Ferre akoperdre mpe 1% na bafani wana, mpo balinga bake vivre Roga Roga. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divers bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Jésus, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congo Esengo vous souhaite la bienvenue. Bonjour à tous, bonsoir à tous, vous qui nous suivez de partout. Vous nous suivez depuis Londres, depuis France, depuis Belgique, depuis les États-Unis, surtout la République démocratique du Congo. Ces derniers temps sont très très scotchés pour suivre au Congo Esengo officiel plus télévision. Je vous dis merci. Continuez toujours à s'abonner chez Congo Esengo officiel plus télévision KO. Parce que KO, na bacoin nyonso ya République démocratique du Congo, la ville province ya Kinshasa, eza vraiment très suivi, bana Bandundu. Donc bayebisinga bino mpe bozolanda KO makasi, mais bohésitaka te, bokomantaka, boyebisa biso soki bolanda biso depuis Matadi, depuis Kisansu, depuis Lemba, depuis Kitambo, depuis Ngaliema, depuis Bandundu, depuis Tshela, depuis Mbujimai. Bokomelaka biso bongo, ekosala biso bien, toyebaka esika nini bozali kolanda KO 5 sur 5 depuis République démocratique du Congo. Ekosala biso bien, parce que tomesana kaka na ba plus 1, plus 33, plus 32 et les autres. Plus Australie. 44. Donc voilà, donc lelo na cadre ya lisolo oyo tomesana kosolola na bacollègue, na bandeko na biso, lelo towana Clégie Zeis. Tosolola nano, parce que masolo eza ebele ya kosolola, mais on parlera des événements, parce qu'il y a des événements grandioses qui aura lieu dans la ville-province de Kinshasa, la République démocratique du Congo, le 24 juin 2023 au stade de Martyr. On nous a signalé, on a vu aussi un grand artiste ya Congo, Brazzaville, Roga Roga, qui a décidé aussi de jouer. Na Massamba débat, parce que Fally le joue le 27, lui il le jouera le 24 juin, le même jour avec Ferre Gola. Ferre Gola à Kinshasa, Roga Roga na Brazzaville. On se demande, parce que en même temps Roga Roga aza pe na ba fanatique na Kin. Est-ce que ba fanatique ya Kin bakokatisa po bakende le 24 wana koyoka miziki ya Roga, to bakotikala mpo baya ndule ya Ferre? Question mark. Bafanatike ya Ferre Gola oyo bazalaka na Brazzaville, est ce que bakokatisa mpo baya Kinshasa, to bakokota kaka bayoka miziki ya Roga Roga na Masamba Débat? Le 24 aussi, il y aura un artiste congolais qui va jouer aussi à Kinshasa. Il s'agit bien bel de Didier Lacoste. Mukentonga Mvuama. Nayoki pe na masolo ke Abraham Mignon ye pe akojouer na ville province ya Kinshasa. Ce sont les artistes de la République démocratique du Congo. On sous-estime personne. On a besoin de bâtir notre pays plus beau qu'avant. Topesi bino chance. Mais toyebi que Martyr ezalaka nzungu ya monene. Moto akojouer na Martyr eza Ferre Gola. Donc l'actualité est dominée na nzungu ya monene ya Ferre Gola. Nous sommes en direct sur Keo, namoni déjà un message ekoma okota. Clégis Eis, bonjour. Bonjour, Jansu Luunda, attitude égale au respect. Bonjour na yo, bonjour na Armel Wombo, na Berliv Ngamenti, na Mayatumo. Ok. Tosolola nano na otali ba événement oyo ezobetama na Congo. Toza deux Congo, deux rives, on traverse, esenga biso kaka ba minute mpona tokatisa Braza, tozonga Kin. Donc le 24 juin eza événement monene. Donc na Congo, République démocratique du Congo, na Kinshasa, Ferre. Na Brazzaville, toza na Roga Roga oyo a annoncé que ye mpe le 24 a décidé à prester. Coïncidence wana ya badate, yo ozomona ngo nde nini? Roga Roga na Braza, Ferre Gola na Kin. Déjà, bon, on dirait baartiste na biso yango, mpo Kongo ya ngambu na Kongo na biso ezaka à peu près eloko moko. C'est ba minutes, 5 minutes. On dirait apparemment mutu to aluka buzz, aluka eloko na esimba. Roga Roga aobeta concert wana na kiye moko te. En réalité aobeta concert wana, baexige ye. Baexige, c'est-à-dire? Epa na population congolais na ngambu, na bacongolaise ya ngambu. Baexige ye ndenge nini, ndenge nini bawera balongwa a bakenda babeta Masamba Débat, bajibe balongwa a bakenda babeta Masamba Débat, Fally alongwe awa akebeta Masamba Débat. Mokoni tomona grand ya mboka na bango lokwa ye. So otali bafanatique d'abord nao ya mboka na bango bazoréclame ke ye faut abeta concert na Masamba Débat. Abule acalcule, mpo eza blague te, eza stade. Nde nini nakoya na base mobo to nakodiembelela mobo ekanga aye na le 24 juin. Même jour na Ferre Gola. Parce que ayebi ke ekocréer makambo, ekobendele mpe bato, mpo jour na ye moko eza mpasi ya Luonda, eza mpasi jour na ye moko. Juillet, ye a préféré à créer ne juin ezala. Le 24 wana, tia ntango ayebi ke eza actualité, Ferre Gola ekotirele mpe bato. Mais biso na Kini. Mais malheureusement eza ke akobetama, nayebisi yo, ka na guerre oyo wana to bezo aluki bezo wana ekobetisa ye, parce que Ferre Gola akotondisa Stade de Martyr oyo. Parce que kotondisa Stade de Martyr eza problème te, Masamba Débat eza na. Mais le problème est ke baokabolaka population moko, dans le sens concert ya Fally Ipupa, totieka neti concert ya Fally Ipupa ebetama na Masamba Débat, ya des Congolais awa bakatisi ti kuna. Si si. Baketala yango la presse ekei accompagné. Tout comme mpe Fally nde abetaka Martyr awa, awa Bacongolais ngambu bakatisaki. Tout comme concert ya Ferre ndenge ebetama, Bacongolais ngambu bakokatisa. Bamélomane, bafanatique ya Ferre baza ebele. Seke bato mosusu mpe baza awa bakokatisa mpe ya Roga Roga bakende. Déjà soki bato bazalaka sur 100% bafani na Ferre Gola baza 2%, Bacongolais ngambu, Ferre akoperdre mpe 1% na bafani wana, mpo balinga bake vivre Roga Roga. Bacongolais na biso mpe bazalaka kuna, bafana Ferre Gola, baolinga baya oyo bayake baa bacongolais ya ngambo to bacongolais na biso bakumisaka Roga Roga na ngambo ya Braza, baolinga baya awa, Roga Roga operdre. Mais biso toza na babite ebele, toza na population ebele ke bango. Omona aluka actualité, mais eoraté. Raté. Eraté. Selon yo ekoraté, mais biso topesi ye chance. Te, kopesa chance. Et puis omoni Roga Roga aza légende na Braza. Mais acalculé, omoni même ki légende na bango wana, sache le bien qu'acalculé mpo ani aponi date ya le 24. Parce que ayebi ke Ferre Ferre aza déjà, Ferre amonene. Kuwa. Ndenge nga na obeta le 24, esalaka batia biso neti na mwa balance, ecréele nga makambo, bato baya makambo na nga, c'est comme ça. Ok, tozonga sikoyo na Kine, parce que wana eza Brazzaville. Tozonga sikoyo na Kinshasa. Didier Lacoste, Mignon Abraham bakojouer mpe ba le 24 wana. Mais oyo tomoni déjà aokende déjà na promo na yango ezali Didier Lacoste. Comment tu trouves le même jour Didier Lacoste habillé, stade na sikoyo te? Déjà Mignon Abraham, une fois nayebaka na soleil na ye, ayebisa nga le 24 abeta lisusu te. Nayebi lisusu te soki azongeli. Didier Lacoste aobeta maintenant, namoni panneau te, namoni banderole te. Bon, bapanneau nani? Je me pose de questions. Bon, to yo événement oyo omona ngo nde? Il veut distraire bafanatique na ye. Wana eza distraction tout. Distraction ndeni? Un grand artiste, moto mpena s'installa déjà na Kini, auti mikili ya ye. Po tobenga yango distraction te, ye mpa ninga créé buzz, azonga na actualité par rapport à le 24 juin. Jour yango wana to date wana ya le 24 juin eexista mbula na mbula, eexistaki lisusu année passée, année oyo mpe eza koexiste. Didier Lacoste n'a jamais annoncé qu'il akobeta concert moko quelque part. Soza azwi contrat sika. Kasi tina moto ayo opesi contrat, producteur wana, ti baopona date ya le 24 juin, c'est parce que Ferre Gola annonça date wana, ekomi date moko boye eza na makambo. Si je comprends très bien, olingi oloba que bato oyo baza contre événement ya le 24 affaire nde basignisie contrat wana Didier Lacoste? Te, mpo bato baza contre événement wana, mais bato so baa na mposa balia mbongo na concert ya Lacoste oyo balingi babetise peut-être na Imika to na Liberté, c'est que batia yango na date oyo ekocréer makambo mpo balia la, mpo ka date ofele boye, yo oyebi ti kobukana te, ah? Badate mpe ezalaka sacré. Kasi yango wana le 24 juin baponi yango parce que papa Hervé aza na contrat jour wana na Stade de Martyr fabeta. Parce que nga mpe natiaka mpe na stade moko boye mpo esalaka mwa ndenge moko, fo esalaka mwa genre. Je me pose des questions entre nous, tozali kosentraider te, les artistes congolais, qu'est-ce qui ne va pas? Tozwi tobanda kokabola Ferre Gola Wenge, Didier Lacoste Wenge. Pourquoi pas Wenge etya Ferre Gola poids? Naoki entre guillemets boyokani ezalaka lisusu te, mais bokocréer kozongana, bato bakoswana lelo, lobi bazongani. Pourquoi pas aussi? Ngai Sankara Dekuta ayebisanga eloko moko: mokolo Wenge etambola na ordre, eza mokolo Wenge ekufa. Faut bazala na désordre kaka. Désordre ya Wenge. Nde succès ya Wenge. Nde succès ya Wenge. Banda Wenge dans l'ensemble ya bango, tu bapère na bango bazala na ordre te, boyokani ezala te, ekiti ntina basous branche na bango, boyokani eza te. Mokolo Wenge, naboyi na nga kotanga nkombo, naboyi koloba, napesa détail ya ntina. Sankara de Kuta ayebisanga makambo wana, mais Sankara de Kuta ayebisanga boye: mokolo oyo Wenge etambola na ordre, nde bebi. Mokolo Wenge ekufa yango wana. Wenge faut danse, eza manque chef d'orchestre. Mais kuna Wenge mambo wana ezalaka, omona mpenake mise mo boye asi azomanque chef ya répétition to chef ya discipline. Wana nde Wenge. Wana Wenge. Esprit Wenge. Esprit Wenge. Esprit Kaisal. Omona mpena doyen moko boye aye to musicien aotelemisa moninga nde musicien na kiti, c'est ça Wenge yango wana. Sikoyo Wenge eza mpena ke Werrason. Ye moko alobi officiellement ke napesi Miel disque, Miel asala album. Après un moment, Miel mpe abandi mpe kosala album. L'autre musicien na kati ya groupe, na réunion mpe natieke non, nga namoni prise ndenge opesaka no Miel disque esala bien te, mpo bamusicien mosusu baoki eyembelaki kuna, eza koindisposer biso. Nga namoni faut tokata yango bu Werrason mpe azwa parole. Wenge. Te, nga namoni de ya Kakole ya kitoko, todose no makambo ya disque. Miel omoni teke faut tosala bongo, mais moto abandi da badépense, c'est ça Wenge. Président apesi disque mpo Werrason na monene na Werrason, mpo acalculer ke na opesa moto disque, c'est qu'azwa temps réfléchir. Et après, musicien mosusu apesi de tomoni ke eza mwa ndenge moko boye, prese mpe aboyi disque wana. Parce que yo, mpona yo, ntango olobi directement makambo ya Wenge, ndenge bato babima, artiste ni ya Wenge oyo omona mpena abima na voix normale, musique na ye mpe ezokende normal? Bon, kobima na voix normale, lisolo. C'est Héritier Watanabe. Ya te, mpo naza fan Héritier Watanabe, tobanda mpena kozonga. Yo ozala fan na Héritier? Te, po ekóma bongo so olobi bolamu mise moko, bato mosusu batakine oza moto Héritier Watanabe. Soki oza monene, eza problème te. Ouais. Héritier Watanabe alongwe na Maison Mère na moment oyo bato babandaki kos'attendre te ke Héritier akolongwa. Dans le sens, Héritier asali 17 ans na Maison Mère, or ke ya de musiciens oyo na Wenge basalaka ba 5 ans, balongwa. Akomi même pas na succès oyo Héritier bandeki kosala na Maison Mère. Alongwe, akisala makambo na ye. Bamusicien mosusu basala ba 8 ans, kocomprendre, badéplique balongwe liboso ya Héritier na Maison Mère. Bamaestro Fabregas, napesi ye mbote, balongwa liboso, mais Héritier azalaki na succès, alongwa te. Et puis kolongwa, Héritier asala lettre: namoni nazwi ta na bino, biso tu toyebi. Asala lettre, akotisi yango na voix normale. Donc kolongwa pene eke, et puis Héritier s'attendait ke Werrason ayebisi ekende esala disque mpo alongwa dans le calme. Mais par rapport mpe kaka ya bamasolo nde eyaka, bayebisa ye pene ke soki ozelaka bapesa disque na Wenge, yaka boye te. Na Wenge ezalaka longwa, kende. Mais na respect azalaka nango mpe mpo na patron na ye à l'époque, asala lettre. Mais Wenge telema ezaka Wenge na otakine Wenge te. Wenge bazongisela ye lettre, batanga yango na zamba zamba, janso oyebi, bacheke Héritier aa na prêté, okomi no selon réponse na bango non, okomi prêté, fallait ozala nanu na formation, to former au moment où badéplique balongwaka déjà. Aujourd'hui, Héritier, enfant chéri Kawera. Ozo comprendre, Wenge déjà na moment oyo bamusicien ebele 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 ebele, mpona ntanga bakombo te, balongwaka, bakesala badisque, babrigade, banani, balongwaka, bakesala makambo na bango. Mais Héritier Watana bakoti lettre mpo alonga, bayebi ke non, faut azala nanu mpona formation esili te. On doit se poser des questions. Aujourd'hui, Héritier est en train d'évoluer avec ses propres ailes. Est-ce qu'il faut azonga lisusu, azo encadrement, to aza formé, ou bien à comment nous reçoit par correspondance? Mais Héritier évolue très bien. Son album aussi est au four et au moulin, en plein travail. J'espère que kala mingi te aolesa bato déjà biloko ebeba. Aujourd'hui, tosolola, parce que nga naolinga tosolola na bato mpe baotala biso. Essayer de commenter, essayer un peu de participer aussi na analyse oyo toosala. Aujourd'hui, tomoni Werrason, bana na ye babimi ebele oyo baosala fierté, mais eza na baoyo bamataki, bakiti, eza na baoyo mpe bauti na se, bamati, baza kaka na standing. Parce que entre bango, boyokani eza te. Tobenga yango désordre ya Wenge, to tobenga yango, nayebi te, 12 ou bien ya pas l'amour du prochain. Omona mpena ke na kala ezalaki, omona soki oza na Wenge, mama Quartier Latin, oloba te. Mama, bamusicien Quartier Latin okoloba te, to bamusicien ya X to Y okoloba te. Mais aujourd'hui, on voit la musique a changé, le système a changé. Toomona baoyo bazali baokumisa l'artiste Fally Ipupa par rapport à son travail, à son expertise. Nazomituna siko baoyo bazali kopesa Fally baéloge, parce que Fally mérite. Tomona baexploit azosala. Est ce que bamusicien to mpe baartiste oyo bazopesa Fally baéloge wana, bana Wenge, esprit Wenge ezali to eza lisu te? Déjà, makambo nakoloba eza koengage nga. Vas-y. Il y a des musiciens oyo bazala na Wenge, mais bazala déjà na relation na Fally Ipupa. Faut pas tobosana makambo wana. Nakwanda opesa neti baexemple: Gino Caporeji azala na Wenge. BCBG. BCBG, mazala déjà na relation na Fally. Na Fally. Babeta dala na baorchestre na bango déjà kala kala kala. Pire, ye oyo Fally ye mo abengaki ami d'enfance. Peu importe ndenge oyo bake na Wenge, oyo ake boye, soki le choix est clair, peut-être Gino avandaka na Ferre te, avanda na Fally. So batieka apona, amieva apona mutu na ye. Mpangi. Mpangi. Eza mpe na baoyo avandaka nde na Fally te, mais na sentiment amoni ke fasala nini, apona Fally. Mignon Abraham apesaka raison na ye pourquoi na BCBG na année 2009 balongolaka ye entre 8 to 9, balongolaka ye. Intervenaka Fally. Moto intervenant mpo azonga eza Fally. Bato ebele bayebaka te, na États-Unis mwa BCBG ekenda, Abraham akendaka yango te. À l'époque, Fuji na Gino bakendaka, ye akendaka te. Moto intervenant mpo azonga, akende bapoto. Bayaka na banavigateur boye. Ouais, moto intervenant mpo amona lisusu bapoto eza Fally Ipupa. Déjà aza na mwa, comment dirais? Reconnaissance. Reconnaissance wana, kote wana nakokondane bango te. Soki mpo ye na ngambo ya Maison Mère, Robino Mundibu mpo apusaka baraison na ye na ndenge na ye, moto apesa ye chance na musique, c'était Fally Ipupa. Le choix est clair. Mais d'autre part, clan mpe kontaka. Mais sikoyo le mal ezaki na baclan ngo mpe bato ya mitema mabe bakoti. Ah, tozalaka na Jansit, tozalaka bajansi, bakati fola, banani banani, bajournaliste ebele. Sikoyo Jansi aza koexceller, bato ba haine oyo nga aloba, donc haine pene etondi, ekomo pluriel, ekomi ininoi. Aomonake, ah, Jansi ye déjà okóma, nga na ye lisusu kotia ye poids. Oke, nga mpe naa na posa nakóma, acréele o guerre. Emambo eleka na Wenge ti. Guerre yango eke bien te, ezokende bien te. Te, ce que ezokende mabe, ekomi okende en défaveur ya bana Wenge, parce que au moment bobundisa bato baotya mutu na ngambo wana, bato bino bosala na bango guerre, baosala nini? Baza koévolue, bazokende, bino bosala neti botika na nsima. Bazongela guerre. Mpo na nyonso to wana eza nini? Yakende te, tozala nde kaka na même niveau. Soki adversaire aleka ne biso, aleka ne biso, mais mpa na biso motu moko te abima lowa aye nde gangi. Eza makambo ezoréunir na Wenge. Nayebi te soki ezokóma pene ocomprendre. Bato nde baotala biso, j'espère que bazo. Donc moto apréféré ya lokwa famille na biso na famille oyo, famille oyo emisi prêtre na bango ya motala ke danger. Côté na biso mpe guerre nde eza, fo prêtre moko abima. Donc ezaka lokola omoni epai na bino, papa, crise ekoti na palais. Ozoliaka ndunda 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 na bacuisse, mais so otali epa bavoisin, taba, ngombe, tout ça. Donc yo cd obia okebeta lisolo ya palais na bino nde bolema. Poliaka, yango. Mpo bavoisin poliaka soso, mpo bango baoda misusu. Bangombe baoliala. C'est ça. Baviande wana eza deya kosopa na yango wana. Sikoyo esprit wana, soki baokende na unité te, tozwi lokwa Ferre Gola awa ya pas longtemps, abengi bafrère na ye dynastie, tomoni. Mais ka bafrère na ye wana babalukeli ye. Aza même na bato oyo azwa na bango na Quartier Latin. Oui, na bita, imagine toi nde abenge bandeko ne. Bolia na bino balarme, makambo na bino. Ngai na osala baclip, baplay ebima, banini, bamakambo ebele ebele. Mutu nini olinga ngai nabengi na projet nango? Oza na projet na nga oyo ekotelo mpe la oyo eza bénéfique kaka mpo na nga moko te na yo. Mais yo okumisaka adversaire na nga na télé. Mais on doit se le dire, Clégie. Adversité ya Fally na Ferre. Bango nde baimposa yango to bafanatike nde bacréa yango? Parce que so ozwi interview ya Ferre, azalaka na problème na ye te. So ozwi Fally, azalaka na problème na ye te. Baguerre des esprits à distance ezalaka nango. Jansi Luona, wana eza politique ya bamusicien congolais. Bamusicien congolais eza so okutani na oyo naka na problème na ye te, oye pa oyo mpe anga naka na problème ete me basola te. So oyebisa etangelanga bango bamusicien olingaka mingi, so ekomi mpa na ye, mpa moto wana otunaki babebaka na problème to atanga kombo te. Mais est ce que na projet ya dynastie ya Ferre, ndenge abengi bamaster na ye, est ce que ennemi ya Ferre, il faut azala mpe ennemi ya bamaster oyo ye abengisi? Non, oyebi eya na bamakambo mosusu eza nini. To rancune ya Ferre, est ce que faut bato nyonso bakota yango? Yoka, eya na bamakambo mosusu eza nini. Tosolola, eza. Jansi Luona na Pati Bongongo bakotaka te, basololaka te. Mais ngai nasololaka na Pati, nasololaka na Jansi Luona. Toyokutana na milieu moko boye, Pati aza, Jansi aza. Qu'est-ce que je dois faire mpo na léser Jansi te, na léser nani? Pati te. Pati te. Nakoutilize politique oyo ekodérange mutu te entre bango mibale, mpo na waposa na sauvegarde relation na ngai na bango mibale. Ok, bato baotala biso sikoyo, politique nini oyo Ferre asali mpo asauvegarde to mpe? Ngai naoloba kutu teke bamasa ya Fally nde bautilize politique ya mabe. Pourquoi nabi bautilize politique ya mabe? Po Modogo Abarambwa aza vieux ya Fally. Aza vieux mpe ya Ferre. Mais aoyema na dynastie. Est ce que edérange Fally te? Bapropos teni, bapropos teni ya Modogo wa Barambwa envers Fally ezodérange ye te koyemba na dynastie. Yoka siko place problème eza. Tozwi lokwa grand prêtre moko avandi na plateau neti nga nde navandi boye, batiaka bamakolo boye. Ah, nga mpena nde na boye, numéro 1 ya bamusicien nga amoni eza Fally Ipupa. Entre temps yo oza na relation na Fally wana, relation na Ferre, bango mibale esimbaka te. Balukaka nani wani nani numéro 1, mpo Ferre ana bato nde balobaka Ferre aleki Fally, Fally ana bato nde balobaka Fally aleki Ferre. Yo sikoyo, yo ye te, noko fo tozala mpe na tactique ya baboma moto. Tozala na tactique teke tokozodérange baninga. Yo ye otieke Ferre numéro 1, nga mpena na ndenge na nga namoni Ferre numéro 1, Héritier Watanabe numéro 2. Oui, eza sentiment na yo, mais odérange Fally. Fally déjà otyo nani? Ah, noko oyo ala mwa ndenge moko ko stratégie ya kodérange bato te. Nakotiaka bango to basalaka musique, et puis na musique numéro 1 na numéro 2 ebandi ndenge nini? Numéro 1 azalaka te, numéro 2 azalaka te. Soki osala fierté musique na États-Unis, na France, eza na bato basala yango mpe na Djibouti. Te, mais on doit se le dire, omoni na musique eza na baclassement ya batop 10, batop 20. Wana salaka yango mpe en fonction ya sondage ndenge eza sur terrain. Toyebi ke na minute oyo, mutu oyo musique na ezotekama, ezobetama, eza X. Jansi. Nyonso na makambo eza investigation. Oyebi ke so ozwi fan moko boye, aloba na micro, abike Ferre aleki Fally to Fally aleki Ferre, edérange Fally te, edérange Ferre te. Epwani ane fanatique. Ntango yo siko moto oliaka na Ferre, tomoni mpe na video bolia na efufu na ndako ya Ferre, oye na TV oyo olobaka Fally aleki Ferre to Ferre aleki Fally, mais bovanda, edérange et ça doit créer toujours de problèmes. Si, parce que bato basalaka bongo, bazali, on peut leur rappeler de le fou du roi monde Sankara de Kuntala. Sankara de Kunta aza fou du roi, donc ye ndenge à part Wera. Ala moto mosusu te oyo akokumisa. Mais aujourd'hui, on voit, il a changé, ekomi, on le voit aussi avec Fally, s'affiche. Mais na ndenge ya musique ya Bacongolais, on voit que le fou du roi de Werrason, c'est Sankara de Kunta. Mais epa Fally, nayebi te, non, tomona fou du roi te. Nayebi te na baorchestre to na baleader, à part Sankara de Kunta oyo toyebi fou du roi ya Werrason, fou du roi nini oyo oyebi? J'ai voulu soldat. J'ai voulu fou du roi ya nani? Ya Ibretor. À part ye? Mosaka. Bamosaka baza bacommunicateur. Moni bafou du roi, moni bamosankara asala fou du roi, donc ye ndenge aza boye. Wera ou rien. Kasi oyo na bi Ye asekisaka Wera. Ye omoni bafou du roi baza bato oyo omoni neti président de la République ndenge aza bongo. Tomonaka ye na parlement, tomonaka ye na baréunion na bato, mais sikoyo aza motu moko boye oyo ye so aye, ye faut aseka. Oyo ye ata chef de l'État to roi aza na kanda na ndako to na bato, mais ye soki aye, aosekisa chef de l'État. J'ai voulu soldat, mboka napesi yo mbote, ba nani lisusu, balandri japonais. Parce que landri japonais aka fou du roi ya? Soldat dsp, libindi moko ya Kofi Olobi. Est ce que asekisaka Kofi? Est ce que ata Kofi aza na kanda, est ce que? Yo mona makambo landi asalaka te. Balimite ezalaka, mona balimite ezalaka, mais pas Gauthier Bilele. Gauthier Bilele. Epa. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!